Affaire mariage à Tiobo, affaire mariage à Tiobo et petit polémique na monde d'aba comédien. En tout cas, au bozomo na wana nanu eza dina na la douce. Eza maman na biso la douce ayaki abambaki Tiobo $100, abambi pe mwasi ya Tiobo $100. Alors mariage ya Tiobo et petit vraiment polémique na monde ya bata théâtre. Ba makele le bimie belé, pourquoi ba tu ba ya kite, pourquoi mariage a Tiobo sale mindere nini, Tiobo a bali, a yebi si ba komedien te, ndere ni ba komedien belé ba yeba kite. Alors lelo comme epe si polémique na monde ba komedien, yango lelo Irsi Botola TV a ye a explique binyo, e loko nini oyo ezo leka na mariage ya mama na biya, ya papa na biso Tiobo, na mama na biso en tout cas, mama Fallon, si si mama Fallon, na mama na biso oyo likambo nini eza koleka awa. En tout cas ba comédien ba siliki ba comédien ba lobby tozomona kutu na ba page yango bomoni ba comédien ebele ba posté mariage ya Tiobo te tomona ka soki comédien bali tomona ka vraiment Facebook mobimbeza ratombe okotoa ko posté okotoa ko posté okotoa ko posté mais en réalité des choses tomoni ba comédien ebele ba posté Tiobo. Alors lelo Irsi Botola TV ayeko expliquer bino eloko nini oyo ezo leka après mariage ya Tiobo eloko nini oyo leka ki na fête ya Tiobo pe eloko nini oyo ezo leka après mariage ya Tiobo. Alors bandeko nanga wana topesi mbote na bandeko nyonso obalandaka Irsi Botola TV en tout cas bambote na bino esika bozali. Merci na bandeko nyonso oba soutena ka chaîne na biso boza ebele oyo bo soutena ka chaîne na biso obo za nga kate vraiment na ba commentaire mama na biso Linda Bukulu que je sali en tout cas mbote na yo nzamba lola abatela pe a continuer ko bomba yo na libota na yo princesse allegria de mon cœur ma chérie merci beaucoup na musala malamu oyo ozo sala na chaîne na biso vraiment que le seigneur te bénisse nzamba bomba yo abomba misala na yo abomba yo na makambu na yo nyoso. En tout cas, merci beaucoup. Merci na bande konyo, so Sonia officiel. Merci na yo Esika Ozali. Ali Singoi, merci na yo ma chérie. Nzamba lola continue ko bate la pe ko bomba bino. En tout cas, merci makasi. Nandenge bozo soutenir chaîne na biso ekende li boso. Bande konyo na biso États-Unis. Merci beaucoup na bande ko États-Unis boza ebele tant to mon États-Unis to mona chouchou botelo de mon cœur tata mwasia bana merci na yo en tout cas nzamba lola apambula misala na yo e kende liboso po bana nga bazanga ya kulia te na ya komela te. Alors merci na ba mama nyonso ya poto boza ebele ba mama ya France Canada ba mama ya Allemagne ba mama do poto mubimba en tout cas merci na bino ba mama Paris nzamba lola apambola bino na ndenge bozo soutenir chaîne na biso en tout cas nzambe akozanga te na kopambola bino ba mama na biso pe ya kisasa bandeko nyonso ya kisasa kolwezi esika nyonso bozali Lubumbashi Senegal boza ebele obukomelaka Irsi Botola TV nzambe na biso apambola bino apesa bino long vie nzamba pambola bino penza ba remarque na bino esalaka biso bien. Ma remarque na bino tant bo sala ba remarque na ba chaîne na biso et sala ba biso kitoko makasi omoni likambo moko boye en tout cas numéro na biso to tiaka wana pona bozwa ka moyen ya ko contacter biso eza bande ko musu balo batoza na moyen ko contacter bino te en tout cas photo contacter bino yango omoni to tiaka numéro na biso bozwa ka moyen vraiment ya ko contacter Irsi Botola TV. En tout cas, merci na ba remarque na bino obozo sala. Merci na ndenge bozo pesa biso ba suggestion. Merci na ba félicitations na bino. Ezo sa malamu mingi nzamba lola apambola pe abatela bino. Bande konanga eloko nini oyo elekaki na mariage ya papa na biso Tiobo. Alors tant tozo ba papa na biso Tiobo dingi joyo to yebiye azaka vraiment ming surtout na famille Bota a joaka trop et pa maman na biso Belvi Kandi. Papa Tiobo joaka na partout ba benga ka aimé na famille Bota vraiment aza mutu oyo a joaka beaucoup plus
kuna. Alors batebele batongi, batebele balobi, batebele balobi na bandenge na bango. Ndenge nini tirbo abali me to mona ta bata famille bota ba poster yete, to mona ta Bellevue kanja poster yete, to mona ta batu nyonso o basala pa famille bota ba poster yete. Alors lelo ici bote la TV ayekolobela likambwana. Bandeko ebele tomona ki ba posta ki dingizwa yo bazape bato tomona ki ba exi pechanga ba posta ki tomona ki ba page ebele bele pe ba posta ki alors bandeko nanga er moko na monde théâtre to lukaka vraiment polémique te ezara malamu te papa turbo asala ba théâtre na partout bien sûr ki na famille botande ali kaka mingi mais asala ba théâtre na partout turbo asala ka pe pa dinana turbo akenda ka pe ba place belé o totangi kombote mais akenda ba place vraiment e belé alors eli koloba te ke ndenge kaka dinana asala ki vidéo ayeko bamba dingi $100 eh ba mipe moins $100 fallait peka Bellevue quand ça sa peka vidéo wana fallait peka batu nyonso ya famille bota basa la vidéo wana eli kolobaka ra bongo te et en plus bande konanga to monaka soki comédien à Bali soki vraiment ezano mariage coutumier to monaka ba comédien msuba yaka na mariage coutumier to monaka pe ba comédien msuba yaka na mariage religieux comédien abeng sa ba comédien nyonso te na mariage coutumier ben invitation ba beng saka akabwa kabolaka ba comédien baza ebele makasi ba koki jamais ko beng sa bango nyoso directement na mariage coutumier pavane ke ba tumso ba commenter ba lobi ke tangu gesho to Piero abal poza ki na commentaire mon de komoka lobaki dingi a mwa mobali a mwa na mwa site pe ba comédien nyoso ba ke ko supanela ina fête nde komoka e ko loba place wana lobi tangu Piero abala ki tomona ba comédien nyonso bazala ki même na civil tangu gesho abala ki tomona ba comédien nyonso bazala ki même na civil yaya mutu na mutu ana ndenge na asela makambu na ye tomona ki gesho tanga bala ki tomona ki ba comédien bazake belé tomona ki ba vidéo ke zongi tomona ki ba tebelé ba partage ki e bongo soki dingi asali makambu na ye a gérer makambu na to yebi papa na biso tibwa zaka nyonso ka je gère yenyo soka ka gérer lo yaza mo konja ko gérer soki asali makambu na ye a informa ki na ye batu te est-ce que batu bako yeba ke ya bali po ba kende feti wana de 1 de 2 to yebi tirbo ndenge ata soka jo jouer façon na ye a jouer ka to yebi tirbo azaka mutaba logique e belé tirbo aza vraiment mutaba logique wana to yebi même tant baninga ebele babala ka tirbo kenda kenda vraiment ba fête ba mariage te akenda ka kenda ka vraiment ba fête ba mariage te est-ce que ba pesa ka invitation te to ba pesa ka ba invitation mais ye moko a onora ka ba invitation na ete ya monda lelo e comme au temps ko tambulela ka ndenge yo moko nde ko memeli monde e comme au temps le me ko tambulela bongo lelo e comme ceux qui okufela ko kenda rolanda baninga na matanga te so baninga ba kufela rolanda bongo na matanga te ye ba mukolo yo po kufela muto Orlando ozala te e comme bongo so ki tamba ninga ba kufela ka yo landa ka no bango te yo pe mukolo kufela muta ko landa yo akuzala te so ki tangu baninga ba kenda ba fete ba pesa ko invitation o yaka te yo pe tangu okopesa baninga ba invitation ba kuyate monde koma okindila kana bandenge nango vitesa monde lelo e koma okina bandenge nango alo nde konanga yo ya ko créer problème yo ya ko loba yo ya ko créer botika ko créer ba problème moko inutile ba polémique moko ezanga mutuna makolo eswanyaka te esungaka nango te wona za ba polémique mo ezanga mutuna makolo esunga rate la famille ba polémique wana en tout cas esunga kanango te dingi abali ba comédien o bazala ki bazape ba comédien tozela na religieux soto moni belarte na religieux soto moni ba comédien musute na religieux wana tokoya koloba mais tozala ka wana te kaka to ye to bandi koloba ba comédien ba poster te ba comédien ba monani te wongo er mususu ka linga ki na abala ne na secret ba comédien ba ye bana bango te est-ce que ezaka important fo ben saka ba comédien na fête bien sûr baza ba collègue de service baza ba collègue de service wana to boite mais tozela religieux fête o bozo mona eza ya coutumier civil eleka ki coutumier eleki alors tozela religieux to mona ba comédien na biso o to lingaka
ce qui ba misu ba zaki me ba sali na bomba vidéo te to moni dina na la douce a sali vidéo et bon ce qui ba comédien misu pe ba zalaki me ba sali na bomba vidéo te suko to koyaka directement ko condamné to bandiaka directement to bando finga to yaka to bando commander ko condamné ba comédien to tika ba biloko wana to sala rapé ata sambla ce qui comédien a bali to kangi pe ka munoko to tiki eleki na onka bongo. Lelo ezalaka so komedia bali il faut kaka makambo ya elobama il faut kaka oya loba oya lobi oya lobi oya te mungwa oya te pilipili oya te mungwa oya te pilipili non la famille to beta pe kara komedia bali a dingia bali to moni mutabimisele mwa sa potote to moni mutabimisele dingisa mwa sa potote meto yo ka o dingia sana bana set e mwa so eska koboko la bana set ya dingi e dingia bala kabo ya kabasi wana izo dependre na ye eza vie privée na ye aza na bana 18 aza na bana 140 aza na bana soki 160 eza ye eza makasi na ye dazo bota bana wana eza ye aboko la bango to akokoboko la bango te eza avenir a bana ye moko bana oa bota baza ya ye moko ya ye moko o est important to moni de konabiso abali ata abali 5 fois ata abali 36 fois eza ye moko mbongo abimisa ya libale eza ye moko soki to koya to pesa conseil to ya to ye to pesa conseil na ba comédien na biso en tout cas botambola ka boye eza la mie mais eza te ke to ye poto finga yango nde eza malamu te ndeti dingi tirbo dingi zo tirbo ndeti ndenga zaboy en tout cas wa ko tombola mo se pa lo baké amona tirbo le kana émission mo bwa finga amona tirbo le kana émission mo ko bwa banda telemi abandi ko finga au zalukuta e zalukuta munene po dingi ndenga zaboy no to yo kayete nanu peto mona yete ke to vanda to yo ka dingi a finga ki to vanda to yo ka o emission moko ba letseke emission moko boye a tele maka bandi ko finga batu abandi ko tele mela batu no to yo ka yete ye même na ba théâtre ba rôle ba pesa ke za la ka ya logique e za la ka ya logique no joa vraiment ba rôle moko boye pena te ya mabe penja mo boye nanu te alors to tala ka pe ce qui m'ont déjà joué à Kanye Barol m'ont déjà ya bongo. Ce qui m'ont déjà zané m'ont moi bal logique. Est-ce qu'on l'inga fait na ele kandeni? On l'inga fait na ele kandeni. On l'inga peka fait na ele kaka na bal logique. Pour y mo kazan zamba logique. On l'inga peka bongo. Pour avoir tout compliqué ma kambute. Tout l'inga ko compliqué ma kambute. Isa biente. Tout linga ko bandeko to tchana ba j'aime na vidéo bandeko nanga ba view eza bebele ba j'aime eza la mukie en tout cas to tchaba j'aime deko na ebisa kabino tang bokoti meilleure façon ya ko soutenir sil botelo active eza ka ko tcha j'aime ndeko nanga tango soutenir deja na kotala yeba ke tango faut soutenir na j'aime yeba ke faut partager yeba ke faut s'abonner faut commenter en tout cas nzamba ko pambola yo et ozala malamu mingi vraiment ba bande ko nanga to tika komi tungisa makapo na ba feta ba comédien lele koma kaso comédien bali balukele mwa simu bwe na poto o azaki kut na makangu na poto o mwa sa poto kuta tomboki o mwa sa poto kuta lobi bwe to mo nango ba priska ba sala masiala ba ke poto ba ngwana ba lakisika mibali na bango bwe e ba nanyo ba ba princesse ilu star ba ke poto ba ngwana mibali na bonto monika bo yangwana to mona likambo ye ndongo na internet o pesi mpwambo aboyi okotwa loba pourquoi po ba lakisimse mibali na bango alors tirbonde nga zabo eto tika na biso koyoka ete na ba mubulu mobo na basi ya ba théâtre o basi ya poto o basi ya théâtre bien sûr série moto yoka kike o tirboza na bana soki set o tibwa abumila na basi ta bala aboyi ya basi bien sûr, tu y as qui. Maintenant, tu y as qui tirbote, que au moins si mon capote a bimi, au moins si mon quoi boue. Mais comme biso tu lingaka ko luki la ba comédien problème sur ba bali, li ba la comédien jamais ko le kaka ka bongo, donc le kaka ka inaperçité. Il faut qu'un problème mon ko ka kezala, ya malamte. So ki bo luki problème kota basi, bo moni ke bozi mon sene na likambute, bo moni ke bozi mon mobile na likambute, après bo yon luka bo zonde ba comédien na likambo. Bande koto tika likambo oyo. Papa dingi abali na ye deja. Donc, nenga za na sali libala na ye, abali azu na ye mwasi na ye. Biloka libala, yende mta kende ko pesa.
Mbongo alibala yende mtakende ko pesa mbongo na ye. Biloko pe alibala yenda pesa ki. Alors ba komedie ba ya to ba ya te eza problème na ete. Libala na ye abu ya mwasi neto abu ya mwasi na ete eza problème na biso te. Soka bengi si ba comédien te eza ye moko. Soki pa bengi si ba comédien eza ye moko. Eli koloba te ke soki dingi a bengi si ba comédien te nde ba longo liye na famille bota. Non non. Eli koloba te ke soka bengi si ba ngote nde ba longo liye. Ba longo liye wapi? Ba longo liye pourquoi? Abengi sa bango te eza ye moko nda ko yeba. Eza ye moko nda ko yeba. Bango bakuta na kakuna eza musala. Bango bakuta na kanalie ya musala. Donc soka bengisi bango gloire au Seigneur. Soka bengisi bango te gloire au Seigneur. Toti kaka kuluka raya ba biloko mo boye. Ba polemiki mo boye pona ba star na biso. Epe sa avama lokumu te. Eske toko sala te pena star a bali botiki peka bo poste. Bo poste ba foto na nenga bien. Kafu wewa poste ba foto na ba kritika. Ata batu wabato wako kritike te. Nde ti dingi buwe penza o kritike na ni mutu mwomba kritika. Na ya ta batu te. Mutu mwomba azalaka na ya ta plase ba probleme zate. Amesa na iteke o koto probleme. O koto likambe kweyi. Likambe kweyi. Amonene kweyi. Balobibwe. Amesa na na ina ngote. Azaka na mutu mwa kweyisa na ya ba probleme te. Siko toko ya kuluka kweyisa probleme na ye na likambu nini. Na likambu nini bandeko totalaka avant ya koloba likambu ba comédien o bazalaki tozoze la religie to komona cadeau ya ba comédien tozoze la religie to komona ba comédien ba kozala oyeza kutimie ezaka mingi fete ya famille en tout cas ba o ba yaki esengelaki ba ya na kutimie ceux qui peuvent boya na religie eza pe problème te to komona ba on pe kaka to komona ba on pe kaka problème pe eza na ngote. Alors merci na bandeko o penza bo soutenir chaîne na biso eki de liboso ba video ya boyena pisa ka bino toujours to partageaka tango zui video to partager e sa malamu mingi na exe bote la TV to fingaka na biso te to yaka na biso ko vanda te pona ko fingaka bato en tout cas to yaka ko saba analyse na biso kaka ndenge esengela to sala ndenge vome esengela to sala ndenge to yaka ko sala ba analyse na biso ndeti ato monika ya mama ya papa na biso tiyobo toye ko sala analyse na biso concernant ka ya papa tiyobo otumoni yango toyo sala analyse na biso toye na biso te poto finga mutu toye na biso te poto finga ba comédien toye poto finga ba comédien te toye kaka ko sala analyse na biso concernant makambo oyo ezo leka na internet o tozo mona bazo publier papa dingi o tozo mona bazo loba vraiment moi mingi pona tiyobo na biso yango na toyeli awa me toyeli awa te pona ko finga ye toyeli awa te pona ko loba babuzoba toyeli awa te buzoba ezalaka vraiment partage na biso te alors merci mingi na bandeko o balandara biso car ande na ifa bino ce qui zambala no ya liboso vraiment au côté na exibote la TV o s'abonner o commenter o liker au partager en tout cas et vous allez essayer mingi bandeko au besoin soutenir biso poto kende liboso nzamba lola apambola bino la continuer à apambola rabino na continuer à kosenga pena nzamba lola apambola rabino po ceux qui nzamba zo apambola bino te moye botala biso et vous allez te mais ceux qui nzamba zo apambola bino boko disposer ba temps na bino pona kolanda biso en tout cas et vous allez malamu mingi bandeko nanga bo continuer ko sala musana bino malamu o busalaka bo continuer na ba partage bo continuer na ba j'aime bo continuer na ba commentaire en tout cas et ça la rabiso kitoko makasi et ça la rabiso kitoko makasi tant to leka ka moni soki na ifa rabino toujours tant to lobela ka ba star na biso ndenge to lobeli dingi bo tanga okota eloka liboso bakenda avant kuta la démission eloka liboso bakenda na ba commentaire otana ba commentaire banani ba finginga banani ba linginga banani balinginga te batala abongo alors tant que boya ka penza ko finga o tie commentaire moko fingi et se pelisara vraiment ba star na biso te to ye ko la ko respecta ba star na biso et o sala malamu mingi en tout cas félicitations papa na biso dingi félicitations vraiment boende zala tant to mona ba comédien so ba bala et sala biso bien et ça la biso penza bien comme on a bino bobala kaboe l'autre moni mère mère a parlé quand ngeza la ka papa dinga lati li benda kilo li bende o pena tonton geshona na tonton piero balata li bende o tonton da costa lata li bende o ba tonton serge balata
baza ebele ba comédien na bise mibali o ba bali bali ba honoré ba sina bango ba lobi tozo zela ka tu ya tonton Ada Ilunga ya tatu national ya tatu national tozo zela ka tu na ye. En tout cas nzambe akotia loboko wana tokomi na suka wana vraiment na komi na nga na suka bande kubosa na ba jemite ba laki na bino penza to lingaka yango donc aimer commenter partager et puis bisous. Bye. Mm-hmm.